Tokozala arbitre di esengo eh? Yo muntu mwindo aza koloba oyo ti ngumba bato mwindo, yo moko mwindo okokenda wapi? Nalingi kolobela mpa na ndako na monkoto. Pamba te leko mwana esalamaka mpo ate baboma ngai. Nde ngai moto nakoka kokufa na masuwa wana. Mokolo mosusu ntango bakobima maseke tokotala. Ntango wana moyi lisusu te. Mingi bakokangama na matala nzemba, matala nzemba boyibi yango eh? Oyo babengaka bretelle. Moto alati pantalon ale akamati bretelle, alingi kotia ye ceinture te, akamati bretelle, matala nzemba. Etikali moke makambo wana makomonana, batata na bamama. Ya solo, tobanga te. Makambo bateyi biso na tongo malamu nde solo tosalaka attention tolanda, pamba te tokotunama na mikolo mizali koya. Soko ntango bakopesa biso matuna toyebi te, ekopesa biso lisusu soni. Malamu nde mwana ayiba tata na ye, azalaka pauvre azalaka riche. Ndako ya tata moto akoyibaka yango mwana. Mwana akoki kokɔta na bachambre nyonso tu ya tata. Biso tozali bana papa Simon Kimbangu, yo na ngai. Donc tokoki kokɔta na kati na chambre ya papa toyiba eloko nini ezali kuna na kati na tata na biso. Esika ye alalaka, esika ye asololaka, esika ye aliaka, mwana akoyiba meme esika kobomela biloko na ye. Mwana akoyiba pamba te ezali ndako na ye. Bisu malamu nde toyiba tata. Ndenge nalobi ezali ntango na yo na ngai tobengamaka bamakako. Papa Elebe alimbuli. Lelo tobengami bato ya solo, tozali bato na mayele, basava na biso totundi, kasi tokosalaka eloko te, pamba te tobimi nano na molongo wana banyama te. Soko babengi biso ba makaku, pamba te difference na bato wana, pamba te bango bakosala eloko te. Ya solo, biso ya kotunga bandako, soko tomoni ndako ya kitoko tokoki kokamata plan wana totungi, me nsima ezali mabele na biso. Malgre bato na mayele totundi, kasi soko mondele asali biso nsima te moye te. Biloko ndenge na ndenge tokoki kosala yango, kasi moyen ezali te. Na ntina nini eloko ezangi biso? Yango wana nde toza koluka tozwa. Esi epesamani na yo mwana Papa Simon Kimbangu, yiba ndako na tata na yo. Tata na yo alingaka nini? Tata na yo alingaka nini te? Tata na yo alalaka ndenge nini? Kolia na ye ezalaka ndenge nini? Malamu nde yo na ngai toyiba makambo wana, pamba te azali tata na biso. Me apesi biso ba condition. Boluka liboso bokonzi na likolo, manso makopesama na biso. Likambo yango ezali monene, ezali tellement eloquente mpo ate toyeba volonte na tata na biso. Solo, soko alobi toluka liboso bokonzi na likolo, manso makopesama na biso, ezali liseki te. Me mingi na kati na biso tomoni yango liseki. Mpo na nini? Ah, ntango esi eleki, ah, na mikolo ezali boye. Heureusement Nzambe azali na patience. Soko azalaki na patience te, nde asi asilisi biso. Ntango papa Elebe ake kokoma na golf, Ngai naniemi bouton, ngai nalobi soko natiki ye akobimisa. Ya solo na devie mpo ata eleka pembeni, akota na kati na nzela te. Likambo ezali mwana monene, kasi ye alingaka kaka nde abimisa yango. Bamama na batata, tozali kokende. Nazali kokende kuna na Egypte, nazali kokende kuna na Israël. Soko abimisi yango nde moyen te, nde natie mwa pointante mpo nakende na kati na mikolo oyo, nde nalekisi liboso mikolo mosusu na likolo mpo ate nakende. Kasi pamba te soko abimisi yango, ah! Nde makambo abongwani. Yango wana nabangi, ngai nalobi soko akoti na balabala wana, voyage na ngai retarde. Pamba te likambo ezali wana, bamosusu baloba na bango, baloba na bango, bato wana baloba na bango, eh, likambo te. Kasi soko tata Kimbangu alobi, eh, makambo makomi ndenge mosusu. Tokotala secret na likambo wana, ye tata Elebe alobi. Boko, bokomona yango na misu, ndoto te, kasi misu. Heureusement, azwaki deviation. Batata na bamama, nzela na yo ezali nzela ya pasi, kasi yango wana kaka ekokomisa biso esika wana. Il faut tosala nzela ndenge likambo na balobaki na batata ntango tozalaki bana moke, pamba te moto akobokola biso azali te. Solo tozalaki débrouillard, ngai na papa Mfuma Mbanza tozalaka badébrouillard ya ndenge mosusu. Il faut tolukela mama eloko alia, il faut tolukela mama eloko po ate tosumela ye elamba. Yango wana tokei na kati na zamba, toke kolokota bandika. Tosali ndenge bankoko na biso bazala kosala, ale toye koteka na Mbanza Ngungu malgré autorisation te, kasi il faut tokima po ate tokenda koteka bandika wana. Tosumbili mwa papa sac ya farine, mama pardon, oyo sac ya farine ya blé, yango wana nde toza kolatisa mama na biso, pamba te ezalaki mobeko. Bandeko na ye bazalaki, bandeko na bandeko na ye bazalaki na faute te, me bazalaki kokima kokangama. Opesi mama eloko, bakangi yo, jugement te, ale okei relégué. Yango wana malamu nde biso moko tomeka. Soko totungilaka mama ndako à l'âge de 7 ans wana, kanisa kaka soko mpasi ya ndenge nini wana ezalaki na biso. Kasi vraiment likambo na likambo ekozalaka na yango na ntango. Nalobaki na bino ete na 1927 nazalaki na 9 ans, ntango oyo nalakisaki batata na bakamarade na ngai mboka Yelusalemi. Papa alakisi ngai, etala voiture na yo. Na 1927 nazalaki na 9 ans. Papa alakisi ngai, netala voiture wana okokendele. Natali, eh, papa, oyo eloko ekiti na likolo oyo ezalaka awa na se nde esalami nandu te, me yango wana nde okobuta décapotable moko ya kitoko. Le 2 avril 1960, ntango nazali na kati na bato na kati na esobe, me baseka wana babongisi kitoko, papa alobi, soko olongi, tala voiture okotambola na yango, yango wana. Me papa, yo lisusu ozali compliqué, nakozwa voiture wana ndenge nini? Papa, voiture oyo esalemi nano na mokili te, me Nzambe akopesa mayele, yango wana tala kaka yango malamu. Ntango na ye natali voiture, nalobi solo. Donc soko topersévère ya solo, eloko moko kozanga biso ezali te. Nzambe akosaka na ye te. Aza na ye mosika te, azali esika yo ozali. Yiba ndako ya tata na yo, c'est-à-dire kosala mobulu te, yiba ndako na tata na yo. Yango eza na yango mpasi te. Nzambe azalaka mosika te, esika nyonso tu tozali ye azali, aza kotalaka mbele biso, surtout na ntango oyo tozali, ezali ntango moko ya matata. Bato bakamwaka mingi mpo na nini nakitilaki na, na Brazza na le 4 novembre. Ye mbuta Elebe ake kokondola likambo wana. Ntina ezalaki babengi ngai bato bakufi na masuwa. Ah, nani moto likambo ezalaki esika wana. Nzambe mpo ate alakisa bokasi na ye, pamba te likambo wana esalamaka mpo ate baboma ngai. Nde ngai moto nakoka kokufa na masuwa wana. Kasi mokolo bango batiaki ye, tata alobi, Ale, yoka na mokolo boye. Oyo biloko babongisaki, moyen mpo ezwa ngai ezali te. Nakei na Angola kuna, eh, o kuna na Angola bato bakufi. Mpo na nini? Eh, balukaki. Nalobelaka bino bandoto nalotaki. Faki tozalaki na kunzulu, nalotaki ndoto tokendaki kofungola ndako, tolingaki kofungola ndako moko monene ya kitoko, kasi ntango tolingaki kokende batiaki eloko nini na porte faki, hein? Mosusu ebale etundaki, eh? Pont tozalaki komonaka bakolone ngambo na ngambo, ezalaki boye te, tozali kokende, eh? Nini, pamba te na ba autoroute ndenge bakokendaka, ndenge babalabala na États-Unis, longwa kuna na mire oyo ti na mire oyo, awa nde boulevard et plutôt autoroute. Alors okomona bavoiture ndenge na ndenge, kasi kuna na coin mpo te okuma, hein? Ndonge apanzi mafuta na ye, okei noki kuna, oleki wapi na libulu? Oh, afaki obandi kobusana, otali me soki okei wana, okomi wana na courbe, okei kosala nini? Okei kosukola mai ya ndenge nini? Ayay, bamama, batata, ezali bandoto. Tokitisa motima. Lelo engindi faki oye, lelo engindi moye te. Biso tokomba baarbitre, totalami na biso wana, toza konimbaka na biso, tozali kotalaka tozali kokende wapi. Hey, simba simba kuna pa moyen, simba simba kuna pa moyen. Momeli ya masanga, esobe yango etumbami, soki etumbami nano te. Aye, kimbangiso ye nalobi na ngai likambo te. Lelo oyo bato baza koluka bato ya makasi. Oyo moto vipere alobi oyo ligololo, surtout moto mutututu, ye atimuni libulu na ye bien mpenza, kasi azangaka likambo, fenetre akokimela ezalaki na ye te. Momele ya masanga, nakanisi bobosanaka likambo yango. Bobombaka yango malamu. Ntango oyo makambo nyonso to wana ekomonana, ntango wana nde nakotuna bino, bomoni soko bomoni te. Lelo oyo makambo makomi ndenge mosusu. Yango wana batata na bamama tozali kokende kitiseno mitima, bozala bana papa Simon Kimbangu mpo ate boyiba ndako na ye. Nalobi soko nalobi te, ntango akoyibaka ndako ya papa yango oyo yo ozalaka mwana na ye, yiba ndako na ye. Pamba te malamu nde tosala elan, biso totelemi kaka alelungwa lingumba bato mwindo bokokaka soko bokokaka te tina mokolo mwa lelo tokozala arbitre di esengo eh? Yo moto mwindo aza koloba oyo lingumba bato mwindo, eyo moko mwindo okokenda wapi ye? Oh, kiadi vraiment bazoba ndenge wana ngai namoni nanu te. Lion atuti kuna naki ngai nakenda kokota na lingumba ya bato mwindo. Eh, moninga yo ozali kaka mwindu te, leka na balabala kuna tokokaka liteya ya papa elebe yokanisi okoki kotutela libondela ndenge wana lokola mama mama Jobi alobaki. Mama Jobi alobaki nalandaki na, na, na radio na tongo nyonso to wana ezali ya yo te, kamata eloko na yo, yiba ndako ya papa Simon Kimbangu kwanda kaka nde ya kokotisa yo esika elaka. Ekasi ngai nakenda kokata te bango banani bakimbangisi i bato yango vraiment liboma. Eloko nini mokonzi na bango akopesaka bango? Bokokaka soko bokokaka te. Bobanga na bino te, tokolonga na biso kaka. Etikali moke. Nani bayembaka nzembo wana? J'étais qui? Yemba nanu nayoka nanu nzembo na yo wana. Ah, balobi ete papa azali satana, kasi tolinganaka te. Satana na ngai oyo azalaka ndenge mosusu solo. Bajila mokolo mosusu ntango bakobima maseke, tokotala ntango wana moyen lisusu te. Mingi bakokangama na matala nzemba, matala nzembo boyibi yango oyo babengaka bretelle. Moto alati pantalon ale akamati bretelle, alingi kotia ye ceinture te, akamati bretelle, matala nzemba. Etikali moke makambo wana makomonana, batata na bamama ya solo, tobanga te. Nalingi kolobela mpa na ndako na monkoto. Mpa ntango wana azalaki mwana, soko baye na Kisasa, meme ntango oyo akoli, azala kolala na ye wana. Donc ezali esika na ye. Na 47, ntango bazali kokabola awa na Dendal, ntango wana esika ezali komi Kasavubu na Ngiringiri kuna, abe bake kopesa be kaka esika wana. Nalobaki ete solo ntango bapesaka lopango, bambuta Kwamadi bazali wana na bambuta Andre Wete na bango batata Tamalukabu na batata Eugene Kinzolani. Ntango bakoya kotala lopango basilikaki mpo nini bapesi ngai esika wana, pamba te ezalaki yango solo mabe, depotoir moko monene, kasi na source ezali kaka wana te na mokolo mwa lelo. Papa alobi zwa, obanga na yo te, ndako na ngai. Natongi kifwempe na ngai wana. Batongaki ndako wana, ngai nazalaki te. Nazalaki kotinda kaka mbongo esika nazalaki na Kananga. Yango wana natongaki mwa ndako na ngai. 23 décembre 1952 nakoti na ndako na ngai. Soko nakangami esika wana, ntina ezali monene. Esika wana ntina ezali monene. Esika tata na ngai alalaki, amonaki ete eloko na ye ezalaki esika wana.